mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba babundi ya na ebisio babundi osimba na lotika nani mwana na mwasi makasi akopesa mibali wana na jangu bato batonji basoda baye baningi basoda balingi bapekisa basoda baye bakangi bango o mobali ya ponyoki akimi bamama batekaka mbisi wana bazwi mayo ajei bakobwakela bato wana ni bongo ibongo te na wanti nazandoka nazanda monene ka kote na mbisi wana kota mbisi kote to babuka bako sosomo bato mama yiwana nini ya je mbisi ngabi ezwangai yana bie jwanga bako yoka ngai lelo bako mwa mwasi moko na kotenga bina ko meme pe na monkate pinda na bwaki na se tikota lo le kambonini o lia babo chete misa to misa moko te ele kimo ona do lia na njala na ngai moko na bimisi mbongo na ngai na sombi mposa mosuni yaya mozaka motema mabe maka motema mabe yaya pesa nga moko yo lia mibale poko boy yanga pa na somi kamunde na nga pe na lia na pimela yo ngai na lia kamutika na lobi awa te na jo baka mposa kamuche wana moka wana mposa kamuchi moka wana na sombi pe yo jo lukabe osanga ngai mako na pesa na pesa yote ikambata kendo somi obela kwa ya kendo somi ngato akabiso mibale ya yonde ya nango tikela nga libele me makambo yo salaka lokwa ngai mwana moto mosusu lokwa ngai na uta we pa moto makambo yo sala ya kamala mote eza kamala usane la rablo olia mama nanga boni ya sita mama na sombi ya maisha na sombi 3 brochettes na panga pe ako ya pema ye moko apesi ngata moko te mama yenda za mona moke pesa mtu moko kambenga ina do yaka ni nasima ya loleka ai milo to sa batete obolambi te na yoki mposa ya kawati mposa asike kasi falo na tika na ngo ambia te boni jwana komaka yo kwa bomaka jwa bongo te ite ma fe to yanga kana bilaka mimi taka benjo to na yote acha njoko wana wana ya pamba pipo boza mikolo mambuka musanga na pesa na mbongo provision tije bolia pwani Timon batu banani batu bapeti mbongo te ajira peti mbongo ko sha blo ko sombelo te ka yo banda ko andaka be makambo ya sisa pesi mbongo te bongo makani yoko ya na sase mako ya suka ya oki asisa ka boy ko vanda ka boy Gabi opesi mbongo to telefone bisingo sombilo so sombelo ko te loko ya kuna te loko ya te mama abi mikolo yo lobi wana loko te mobali na pesi mbongo te olobaki tia usalite sala bongo kwa makambo yo kata salite yani tenga na tuni mo takapuna so yo Johnson yani biso mo susu ya mama na mona na yepado lelo ajita mwana omoko dido na dia ko mwana omoko utaka ina yo nga omani tanga ina yo yondo boko asisa yondo boko asisa nga boko asisa te boko aka ina mbongo boni tena tuna yo boko aka ina mbongo boni asisa ina stima so na kuna kati nani so ko kiposa la mobengi ngai kamote na joshua parce que masoto sola ki wana sima wato sala ngo sima po siko pe ndenge za boy na mambo msana mungiseni mwa compliqué
Comment dire? Là, ça, la calcule, bah, le bouton sur l'église. Vous avez un programme d'église? Eh, tout ça, le programme, même, tu vas pas y avoir belé photo là, maintenant. Ah. Bon, il y a ma papa, hein? Il y a un lia. Il y a un lia, maman. Non, il y a un non. Au bimi, hein? Dans quelle ville? Il y a un bijou fantaisie. Exotécama grave. Eh, bilom soumis sont à 5 000 francs. On a 25 $, 30 $. Oh, surtout ça, ils ont 2 ans. Bah garantie à 2 ans. Maman, Babylon m'a tout aimé qui au camp de yo la tibo chenette on ensemble wana. Au côté qu'on peut que 35. Il y en a qui non on a lobby c'est que non. Oui, c'est ça qui est cause zo maman. Là qui na ça mo ba pour soana comme ça na kende na te quand ils ont serrata ba mbona ngabié. Oza mayele mwana. Oyebi moi si na vie faut ko débrouiller. Okembo ka mupaya. Moi débrouillage zo sala ko sunga yo na moi likambo songolo. Mais le seul conseil na opeso mwana ngai. Okembo ka mupaya. O mesani na kuna tata o mesani moto na vie ko zo ba camarade bizo zo te. Okene ko zo na ndoki. Éviter camarade. O confiance songolo ye penza za moto na ngai yakati. Moto akati na mukila za rata para nzambe. Bato nyoso za ngai ya libanda. Et puis faut à la place ne ko tia lokolo. Atande ko mokeleka na musala wana. Bato musomo zo sala sika moko malingi yote. Azo mono zo leke mayele, azo mono za makasi azo akosepela na yote donc sala keba mama. Mboka mupaya soko ke, surtout soko yebi munoko na bango te. Confiance na moto te. Surtout bato wana baza bata CC. Ah. Zalaka na confiance na Nzambe. Biso ba téléphone na bato za na ko fungoma. Soli makambo lekeli obenga biso. To ko répondre yo. Oyoki Nzambe na ngai ya lola oya kelanga na ko batela yo. Amen. Ko kende no ko zonga no ko za na maboko ya Nzambe mama. Sikolo be okina ba erno. Lobi vole za 11h donc ande na zabwe funa lunga janda ku ba 7h. T 7h. 9h funa za na aéroport na sa checking maramyo. Ah d'accord. Kasi lobi na to. So mama na osalo ni. Na kalingela yota mo. Te liboke c'est là maboke c'est mieux. Na sala maboko. Maboke mais eza o kausion o penza. Eza na maite. Te eza na maite. D'accord, merci. Sikona sala ngolo toni. Te nini nzombo. Nese ki nzombo. Ngolo nga linga ngote na mona ngweza na mwani. Nzombo ndi na oka musui na ngolo kwa nyama. Merci. D'accord, nazo ya maman. Na si sala makambo église. Du mois, les 28 de la police sa situation. Amona ba yo za na singa yompe na mona ya yompe etaje te wale kota na oko ndakwa si etaje mpe na mona te nako seko elikambo te na seka kaya kozo kina ngina loba mokile ko panjana awa wale kilo banano wale ya loba yo moni yo pisa ka ngaka tena seka kaya je ya za kana kanta ngani na seka ka po mokile ko panja ngani na bomba ko ya ngani na simba ko pe na bomba ka mtefela aba esili wale kota na kami mungu esili mienge mimongo ngai na njera mino ndako mambo esila ka tama sala mabe te sala mabe na zakana mama na ye ata mutongo linge te aza mupaya aza ndekolo propre moi c'est njera mino boepe etula njama etulango na age ya obala nani tika te ko banga tika te kelo za mona na ngai bongi yo zakana ngambo na ngai yo na provision oyo mutu yo ko taka yepa na ni nakotele te yo osala nzali ba wana mpa na mino to mpa na ngai mpona ona ndeni nga mona zwi libala nanga mobali nanga lulinga mama tika nasala zango na kopesa mpo nzambe apambola nga kopekisa nga kokaba te aza nango te aboti te bana na ye ezaka babiso oyo likambo te ojwa na losambo na yo mbona azwa osamba na ye kambo te mama na nga osala mabe tika eloko wana yo ayebisa ngai mobali na yo kati omai aza na ye bien aza bien kutu alobaki mpona makambo olobaki wana bosala yango na ye na décembre ka olingi opisaka ngai mbongo allo oui chéri
naza na mama nakomi déjà pas mama mbote nazoyebisa mpona zela yo moko explike makambo olobaki na ye wana mpona mbongo yeyo alo nazoyoka toyoyoka ndeni tata omani sikasikoyo mbote papa omani ngai mpe nazali awa toza na yaya malizela bongo tosola nsima papa omani asisi ayebisi ngai olobi na ngai nazela suka sanza aoyoko ndeni za soso papa omani mama leki osoli te kata nano na ruti omisolela motu ye ezoleka ti allo bébé oui ekati te papa omani ngai mpe na naexplike ye déjà nayebisi ye azela comme ça dépôt aozelaka osala yango ata nsima kasi olobi dépôt afungola yango nsima te mbongo otinda na liboso asomba biloko mbongo ya nini ya loyer nde après mpona dépôt ok naosamusa malamu naosamusa nazozonga nanga mpe sikoyo baeshu oyebi bakongo abi wana sekere mbongo nani mbongo banani ya dépôt fallait mama afungola dépôt yo bombaka likambo te dépôt nde ya mama bino mbongo ya eloko obombeza wana yo bombaka likambo te yo nzambe yango yokolaka mwana moke soko na lobi na yo te yebisa moto amapa na za te mama za na ntaka alobaki na loba za te te okomi mokolo nayebisa mama bino dépôt mais soki opase dépôt oyo mpo obénéficie kaka ti maleka ta yo otika osama moluka bandoki bo eza bien bokuta provisoire bapesi ya bombi alie mpo ya mwana na ye moto akoloba te ngai akenanga esanga ya ngai jela nanu te ngana zwa 10 000 francs aziza poni mponga na yebi nde babotaka mwana maternité te zwa nazwa te bisa nano ngai nazwa bongo na ningi napesa ye nde mbongo ya dollar nazwa 10 000 francs na ndenge nini si na kobondela na mbondi na mbondi na bongo lita yo pesa ngai bongo na ye na kopesa ye $100 opesanga $10 napesa ye nabakisele awa comme ça yo na kotindela na boyi te yo pesa ngai na kolongola pesi mama na yo tika na apesa pete pesa ye azwa zwalia akopesa pete lia na kozwa pete ngai mpe na mama leka bongo na yebi kopesa kopesa te mwana na kozwa te ayaka makelele ko na kosenge mbongo mobali na ngai na makambo ya nini soki nazela nini na yo wana bakosalela dépôt kende na pesi kende osengaka na pesi mama kofandaka boye ngai moto asa na ngai maseki te mpo ngai nazala mokolo bote oyelaka ngai mwana moke abimaka nde na nzela soko odi mongumu nzambe akozwa te akozwa te Tu m'as volé quand même. Poli 3-0. Ça va? Poli 3-0. Bonjour. Bonjour, Bonnie. ça va? C'est bon. Ah, ok, ça va. Merci beaucoup. Tout, les roues déjà pour ça. Les roues déjà. Les roues déjà. Les roues déjà pour ça. Il y a Serge. Comment on est sans souci? Il y a Serge. Il y a Serge. Ouais. Non, pas là. Non, les roues, match na nini. S'il vous plaît, il y a Serge. Canal 39. Attends, il y a Serge. Oh, non, il y a Serge. Match merde pour la 3-0. Mais je suis en train de regarder l'information. C'est quoi, Yaya? Non, t'as la match 10 minutes. Maintenant, un peu de respect, Yaya Serge. Je continue à monter à la télévision. 10 minutes. Qu'est-ce que ça va? Merci, Yabo. Là, t'as la match pour la 3-0. Non, tiens. Yeah, c'est ça la chaîne. Là, tu as passé ici. Télécommando. Hein? Pour la peine, la 3-0. Ah, voilà. 11. Ah, voilà, 11. Voilà. Tête. 13. Ah, voilà. Yango. C'est 3-0, t'es 0-0. Ah, ouais, Bandine Sikoyo. Ah,
Villanova nde bandi sikoyo. Oza match bandi quand même. Ah, na terrasse wana ezalaki vrai match yo ozala ngo. Ye Serge, non namkonda kuti. Ah, Mambo osala eske eza sens. Okuti ngai, ojusi ya na ochange. Onga na otala eza important. na tovanda na terrasse totala match na toya na ndako totala match na ndako nini eleki. Chérie. Qu'est-ce que vous entendez? Qu'est-ce que vous entendez? Koloba Mondele, c'est la français. Yembe si t'appelles Bodo. Yembe si t'appelles Bodo. Naboya mobali na yo. Yembe si t'appelles Bodo. Likolo ya zuwa na yo. Yembe si t'appelles Bodo. Oyo puza kwa bete kenga. Yembe si t'appelles Bodo. Na butula na la kate. Yembe si t'appelles Bodo. Obokana kakanyango. Bokana kakanyango. Obokana kakanyango. Bodo. Mokango yo. Mobali nalinga nkalankaka. Aunditani lombe yelilopoko. Eyanti mamboda. Obera mama mobondera Kamereke boye. Tombera mama Mungu abakisa desa boye. Eyanti mango. wana na bokote. Sika toza wana na bokandanga. Toke sika basankoso. Tokomi na Soilema. basankoso bailema. Eyanga yuza. Baweki bomende mona zamyo. Eyanti. Awikira bango. Eyamarose. Oreko kanakaro keke. Eyamarose. Nini zabanangi. Nanga nkitina bana nana makongesa ngempasa. Sombana mwana. Soko serena ya sali boye yo petit serre bi serena ngai bi na biso ngai. Jamu ami bare tena mara. Baiko talope, baiko sal, baiko potope na marijane bolon. Yo. Abanga ke tumbata, abina ka motaka, mota. Loleka monkeke za. Loleka. Sombana mama. Ya monkeke atende. Te monkeke za Nzambe. Oh njitani lombe benji na konko. Amunyi ngai na bunya makanga kasi. Iki. Okay. Mpe na amoni manga binaka. Kuse boza kabe bo. Manga binaka. Monkeke ni na ngoyo za monga na monkeke. Bonga na monkeke te. Ona ko chabo ya monkeke te. Wo tokole oji obindo yawa o. Yo vandi na ngosika oya nyongomi. Ai. Ah, Bobo conseiller pe momi hein. Chérie. Ah, biso tomate otala match. Pardon s'il te plaît, mais ngai kana na faire voir pas ya Serge ke basala ngo bongo te. Écoute. On a la vente dans ta TV. Yo jui télécommande. Chérie, excuse-moi. On est là au Pékin. Non, chérie, excuse-moi. Na kanyon qu'on apprendre ya Serge basala ngo bongo te. Ce n'est pas poli au petit mouton à la télévision. C'est toi qui n'es pas du tout poli. Non, mon amour. Attends, Je suis poli, mais la ligne a juste si apprendre ya Serge que ça c'est pas comme ça. réellement, yo aux indications il y a bien. Est-ce que Serge a posé un moment non? Asali ya mona ko. Attends, Asali ya mona ko. Attends doucement, c'est moi qui parle. C'est quoi ça? Ça la réponse ou ça la Serge réponse maman ou ta? Non, ça rien. Ça c'est quelle éducation? Nga mati hein, na kena pa na terrasse. Non, je te demande pardon. Na tala mo kana terrasse. Ça va dans ta masse. S'il te plaît, ça c'est la nenga ma bête chérie. Parce que c'est louche quoi. Moi je suis en train de regarder la télé, directement ils changent de chaîne. Non. C'est catastrophe dans mon monde là. Non, on est lié TSR. Mais vite, t'as la madame boulon son. Serge a sali ma vie, certes. Hein? C'est ça non? C'est quoi mon nom ça les réponses maman c'est ton ami hein? Excusez non, j'ai pas dit que c'est mon ami. Tu t'es excusé bon, il fallait parler que fait au ça a si on a yokanga ni télévision. Mais le lobby il a expliqué il a bien Serge, ça se passe pas comme ça. Quand tu as la télévision, toi tu viens du coup directement, tu changes tes chaînes. Écoute, on a bon bien pour monde là tu n'as pas fumé la télé. Non, c'est bon. Je peux allumer ça. Lui pardon tout ça une Eh na zone kana terrasse on a ta match. Non, non, excusez nous. Ah non, c'est l'eau. Non, c'est l'eau penza. Yes Serge. Non. Eh ça rien. Au monde là ka type na yo hein. Tu as quel âge toi? Bon, tu connais mon âge. Ouais, je connais ton âge. L'éducation va payer ça une belle vie, une femme mariée. Et hormis ta famille, il y a un autre solo là.
ngana akobina te po makolo nange koma mpasi nani atika na sombe yoni yo katsaka monkeke nonde ya nini monkeke no esala pe nini epesa yo nini baka obina bina pamba pe moto akonda ko te nga soki na binika bato bakondinga yo bakonda ko monkeke lika moke yo ana monkeke te yo ana monkeke mona kaya na dilaka mpe na monkeke pesa kate yanga na monkeke te mabele lisa ko meta boinga ako benga tobengi mama bisa yo tolingi ko banda ina yo tolingi ko banda taki yo bagapo bongo mokongo na ye sani kana sani na laksa bato mokongo na ngai ngana na makele na aya tika ngai yo lingo sina menga ide yo jo bala kanga ina sengi yo mona ngampe ojo bala mpona nane lokote ojo akate yo na jo akate ni na mote ojo akate na mo 500 sobe mola mpona tika ngai na za na ngobe uzana 500 ngai na za na 2500 kasi soka na so ngai maka ko kata monte mapasite ya jambe wane ko simba te ya kamera ngana sengi yo jana sengi yo te mokoni ni yo ko sunga ngai na sina sunga yo ya na sina sunga yo yo ko lobanga makambo ko sunga lelo pishange na pisha opita yo ko nyiwa yangu soki mwana aziza ko sunga bisote ya yo trami wana soko betting seal wana olingo senga ya maisa ne wana bimisi de la mine ya wana mine ngesaka nde monte mapase yo ikinango ya mokenga na zanga monene mutu toyebiso nyo yo matamba no kokota yange ekotaka te na okaka mpe mpasi te oyo lago mena taka kuna papa wese jongisa yango na wese yo jongisa kuna somba ona ya na bwaki kolata menanga na menanga nazaki na menanga nanga na komona makolo ekosanga pasi nde na hati la gomme yo somba te songo sa mokolo na yo reproche remarque Bon, je suis basala bien éduquée. s'il te plaît Mais ça n'est de trop. belle vie ozongo bimisanga na confort nanga ozongo bimisanga na place nazo sérénité. Pour l'instant, je te respecte encore. Quand je dis encore, j'ai très bien employé. Ça veut dire que non, ça c'est rapport il y a Serge. mais si qu'on soit au sein la Serge rapport. Non, ça la pas na yo mon ami. T'es au sein du rapport pendant la tête, opposé acte. Il y a aucun la télévision. Comment vous les femmes boli finalement? Tout qui terrasse place to vandi, on s'est dit notre son en parce que madame Rosa la pose là, tout à la TV là. Chérie. Mais aux yeux télévision au candidat, tu me cherches chez moi. Et on a aux ongles là-bas, on est au vent dans la terrasse, côté là-bas match là, la terrasse. Pourquoi la télévision? Non non, la s'excuser. La s'excuser Bobo. Est-ce qu'il y a s'excuser? Mais ce n'est pas poli au côté de la télévision à s'excuser même pas à ce que le commandant. Il y a un adage qui dit le chef n'a jamais eu tort. Donc chef est une synonyme, chef est un synonyme à supériorité. La supériorité même dans l'âge, c'est important. Donc ça veut dire à son âge, au cours ça les remarques n'a mis sur Batouti. Ça c'est lui manquer du respect. Okay. Tu comprends? Pardon, je te demande 1000 fois pardon, excusez-moi. Je ne savais pas donc voilà. Quand on t'est emporté Kingai, du coup on a changé la télévision. Et belle vie. Mais il faut que je la à faire. À ça, la macaron a évité ça. Elle n'a pas tenté. Tout les amis n'aillent. Écoute. Hein? Nakomi. Non, non, moi aussi, il faut respecter la Nakomi ko bima na confort na. Na salioni. Non, non, tu me connais très bien. Au bout c'est non gâté. Oso matin. Il y a biloka mikie. Biloka mikie ben na monoko. Milo yo somba kate. Yo poane loko te. Mwana nonde somba. Nko tebe. Yo somba te. Mwana nga somba kana ngai nayo. Kasa mwana na biso tu. Yo mwana ngwe. Ya ni mwana nga. Ya njo ko kunda. Okolo jiji mongo Du. Na pesa ko respect ko saka na respect na ngata ko ka bato bako kuto bana na yira seki yo pe na tutu mi yo wana tikaka na bilaka mabe ya ni pana oyo saka mama ngasa mama ni ayo moko ye mama yimo ka kwa kanga la kwasa ite ya moto soko jaka yete ngai yo moto soko ngai ya ngai yo ngai mama ye na ibongo pe obi mama yo ye lo be maizani ya maizani ngabuka ngai ye ngai ngabuka te osoko di mama ko la biyo ka yo mama te ya maizani ngai ya mama ya ko mama ikola ngabuka ya maizani mama ya maizani ngai bongo na ngai ya boka ngai na ngai ndio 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 kamba yo mama te amani ya maizani kamba ko luka abembo na kamera kate soke zakate to kamera lilaka mama kambe te la filme waneza
Je pense que ça là qu'on veut avant toi, avant le mariage. C'est tant de fois où on a sili quand on a 6 mois dans nous autres, on a changé de comportement. Je t'avais promis avant le mariage. Et je pense qu'on a tant à un banet au salé dans le mariage. Ata et gogo ou to mbata to kolobelo mabe na tika osanga musu. Donc obimisanga na confort on a dit. Ozo se comporter mabe. Obimisanga on a dit. Franchement, parce que pire vient dans son sali problème, au condamna raité. À chaque fois ça la mabe au condamna raité. Asa ndro le ba un mot na katanda quoi. Tena katanda quoi c'est toi et moi. Sauf qu'il faut ça la remarque ça la remarque. Mais ça la plus. Aïe na ça la remarque malgré c'est mon fils c'est mon. Combien de fois na sali au remarque? Combien de fois bobo? Combien de fois je t'ai fait? Et voilà les pourquoi au sala moment fait simité mo ko impliqué. Au s'imposer, au agir. Une bonne façon de faire. Donc tu te fais justice quoi. Continue. Tu es venu, on va dire. Dans la film. Oh, s'il te plaît. Laisse-moi. Salut mère. Ah, la bossa ni téléphone. Ah, mais ça moi ni na ça qui pensa la bossa ni téléphone boui. Merlin. Oui. Ah ça? Ouais. Tu vois Biso pe to bima. On a fait na ba pe ça biso. On fait que ça biso fait mariage couple. Ah, biso toi une invitation mon couple, tu vois que c'est quoi? Yango eloko na ekutu mbangu na moto na mata wana toki fort. OK, n'est pas ça ndane to que dira parce que biso de toi couple. Ah. Oui. Oh. Invitation ba pesa ça biso na OK. Non, il y a pas ça l'invitation na ngai ba to biso de. Yango eloko na eli mbangu art. Tombera mama bobondo bakisa de tana. Tombera mama mungwa bakisa de sabo. Aonjitani dombe chilo kongo eyansima bunda. Mobali na bala. Kanga mako na kosa Akala kaka. Yana ngaka hypocrite tena. Nasa Mpako yako namkela na boy. nasa Sa makambo na yo na ndenge na yo ngai na yo abenda ko makambo na kobenga na yo tempo za fazer. nasa nini? Sako zo zaki mosa malonga kambe mibali yo kotisa kama kama singa na yake awa. Na jo yo kayo. Milo na kota. Ya. Mpe na yoki mutakoti longonyela tu mutakoti wana. Obimisi ye kate mponga na ala kate. Na jiraki boyete na motema nakanga ye. Motema na tiki. Mposa mibali na yo na ndako oyo te. Ngai na yebite. Yo za bula wa yo ngai na yebi. Oya kosala ngai monumba na mbongo anani? Mbongo na yo. Mbongo mona na ngai mako na botaka mpe yo ya kosala ngai fatale. Ngai ndole sapate ngai. Ya mako moto patito za indole sapate wana ndenge yo za. Eh. Ya. Ngai na yebi. Oko bela di bomo songbi ngai ube nini ondimbise be. Wa mongo osongwa. Osongwa wa mongo makambo na moi makasi boye ndoki non ngoli ya ngai. Mosa ba pasa. Mama mosikite ya ngai. Moe biso mama mosikite tokenda pe sango ba benga pe biso ba belela biso pe mama mosikite. Ba bela ni. Ya boni. Okay mitio. Na mobile mosusu. Na pe ba na nko.
yo na kane nga pe na nko ya boni yo ko kanta yo ko betela nga tolo yo nga na yebi o malamu yo moto ya makambo mabe yo moto ya jalousie moto ya ndoki libala mwana no ko betela tolo jwa libala wana libala marinete mama marinete nabosali ku téléphone na kupa invitation à l'autre ça. Ah, il y a un chapeau poudre. Ah, Gino. Tu bien? Na koti en costume. Ma mère. Oh yeah. Sentir bien. Na mesurer au cas. Eh. Wa moi. Na koti mudu. C'est moi. Bien là, toi. Toi comme ma casse. Invitation. Yo OK parce que. Alors là tu vas où? Toi qui non fait. OK fait. On a problème. Tu l'as sur le fait. Oh. Mais ma petite invitation, pas comme on a couple, c'est quoi OK là même. OK na Gino. Comme ça Mais ngeli peno kanisi. Ah papa, on est boy papa. Tu à la OK na Serge, ndinga na moi sinon OK na Serge, OK fait na Serge. Est-ce que on a habité au sur la fête? Bon yo ça mobile nanga ba petite invitation, ba comme dire couple. OK na nani. Oh mais attends. Pas comme un couple ou pas, il fallait quand même tout sur la maman. Mais tant que nous déposer ton bébé nanga, on a fait na kitchen yo déposer ton affaire ça. Ndena moni na tani na compte non, to ça ba inviter. T'es invité au moni ba commis couple. C'est quoi, il y a pas de problème pour ba commis couple, c'est quoi OK na to tele na Serge. Chérie. To tele mi kasi yebisa ba to tele mi. OK nana. Botem ndé non comment. To ngape kasi na latite. Yé pas latite, c'est quoi to tele mi OK nana. Mais invitation à des personnes. Kasi on a zolo ba te. Donc on a donné ça. Donc il y a ça tout on va la donner ça. Donc il balé plus comme ça trop qui fait c'était invitation ba commis awa couple. Voilà. Et c'est quoi yo oza couple nanga. T'es ce comme toi ça ici fête oui. Aza ami ya na Serge. Donc ce qu'on l'appelle ça d'invitation ici là qui. Après c'est une invitation ba commis couple to ya na ye. On va compter deux personnes. Couple ngalo lo baté que yo. Parce que ça comme Serge Papa s'il vous plaît. Non, la excuse-moi. C'est bon. Bobo. Pardon, s'il vous plaît, il y a Serge. C'est quoi, il ça OK. C'est là la carte. On emballé d'accord donc. Non, ils ont déjà bien emballé ça. Kitoko. On a déjà encore pour sa voiture parce que nous avons la clé de contact. C'est là c'est dans là. Ah OK. Voilà, na mona na ngai ajwa na ko yango yo jo dondo kati nako dondo ajwa na ko yango yo komisa yango njera na yo ya cabinet akendo jonga ko jwa kamanga mona wana ya jwa kali bala ko maina jwa kali bala ngo kabe yo kenda ko jamba ya mama be pom bakabelinga aziza bakabelinga $20 na $20 yo ya kume ngai miro mosa muindo mosi kitoko ngai obebisa nde makambo na ngai na ndoki na yo yo ndi na ndoki na yo obebisa mari na ngai pe yango obebisa makambo na ngai po ngai na kotala mibala malamu ba ko yeke pa na ngai pe na jwata moko te maina yo na mama na yebo yebani wapi po yo yebaka mama na yempo na ngai yo yebana kana yewa olongola ka mama ni na libala yo olongola ka mama ni na libala olongola mama ni na libala olongola mama na libala po na makambo na boya nde ko simba kisi ya monde sala Yani mpote mobenye ya yo motemo mabe olongola mama maina ya libala yo bo mama obotela maina ya libala na yo ko sangani abota kama maina libala po yo sepela na sepela na sepela kwetu e pala bangombe ojwa kabilamba ya zizo olataka apisaka yo bilamba apisaka yo bakimbundo jo la to jo yango ndeko sa motema mabe ozampe na eloko te obe mona na ngai ya ndoko yo na eloko nini na libala yo ngai na jwa kaka si yo jo bonga liyongi e olekisa ngai nde po yo jwaka sanse na ngai po ngai nalekaki yo na kitoko ngai naleki yo na français ngai natangi na mission natangi na basango na ikoloba mo français yo tangi kasi te oye na eloko te bukutu ya nini Moi, je suis ta femme. Tu pars vraiment à la fête, tu me laisses à la maison comme ça, seule. Chérie. Tu préfères sortir avec ton ami, ton Je préfère pas. Fête, c'est mon tozo que baby. Mais je connais la personne. Nayebi kombo na yango na mona. Aza camarade yanga na Serge. Abengisa ngaite mais abengisa yo na Serge ba camarade. Bon, écoute, c'est pas tard la fête ici l'été. Qui me dit le mois no bilamba, ça no musala, ça no marano mususu. Donc elle a ta fête mususu prochainement. C'est pas grave. Beaucoup fait un chéri soso. Oui, à moi bilamba. Beaucoup fait. OK. Merci. Bonne fête. Bonne année. Et aux gens m'avaient.
T'es dans ma bête. Là, on n'a même pas d'enfant. C'est pour toi, non? Donc, on va bouger. Plus tard, attends. Soit on a embêté là, on porte, on là, c'est pas bien d'en déranger pour Guido. D'accord? Allez, sage. Bobo, pensa, Bobo, tu sais comment nous connaissons. Nous connaissons le petit bien boy. Bobo. Chérie. Mais c'est tout ça couple, Bobo. Tout ça couple, mais la fête, tu vas commis. Et ça, couple va commis, c'est un couple, la vraie sens du mot. Comment ça chouette, Serge, pour que nous tika. Serge, elle a dit, qu'on a tika, na fana kiti pour que yo pima na osa sorti na Serge. Bo question la nini na Serge, na fête ba senga des personnes ba bina. Bo bina na Serge. Non, na tourner. Tu as ma parole, non. Merci, bonne OK? fête. Merci. Nambina te quand na veine na kiti, on a veine na kiti, non télématé nambina te. Juste non, on aurait qu'à la présence et puis point barre. Merci. Nous on n'a pas dit les gens problème. Toujours les laboyons sont capables de coller la fête. On deve. Merci. L'homme sur ça d'incompréhension, n'a pas sur ça d'incompréhension. Bongo to tonga iba me ya ngana na ndebote talangai yo na nduta te talate na imo si to yo ngai na tomba ngai na tomba sala chance na ngai o pesa bango ba yo jwaka mibali ngai na vanda ka lokwa na mwana mo sesu na yo ngana vanda ka lokwa mo ibebe na yo ya mokolo ko meka ngana ko panjo sango na veni tu yo apanja na ko fa hello meka susu yo ya ka pembe nanga ko sa nini yo ya ka ndiko kangani kam yo zakani na bavayazi na yo na mibali na yo mbongo yango defo zo misate mbongo nanga yo ndo jwa ozo misate yo ya ka ndeko fisa ngai pesa nga mbongo na yo manze imbécile a trouvé nanko bola juti yo motama yo indole sapate yo nde ndumba mosikite nazo mobile na kota mobile na ndako tena ke kofuta te na mbongo pesa kibiso ndako na yo oyo te ya yo oyo zetoba ntabi ya yo zetoba ndeni ndaka done biz ya dona beja yo somba na alia wana kolongba te na kokende pe te beta mondenge ya na beta yo beta mondenge na alia wa kundola nga kuna tena tuwenga mbaga ngai danki mdegane kuna tena tuwenga mbaga ondimole ya ndekone ondimole ndeko nkisiane bate kambote amini kire osanalemi ndo yoko kunda ya ndo yoko kunda okundemi ndo yoko milo onkunde ndo yoko kunda ya onkunde ndo yoko kunda soko na ko baka yo elinga ba to ko yeba tenga maija ni boleta ya nko yesu seleka sana milo ndo yoko kunda lo jiji mongo jambongo aziza ko yamba te ya libala kisi hata na lei na lia na nko ai mana solo kotalela moto eza mabe otaleli moto akokufa olaleli nzete kokwea tikanga na bwaka miso nanga ikolo esika lobiko ekota bapasi nanga nayebisa moto te ata na babia. Merci. Madame Bellevie. Oui, papa. Bonne. Bien, Dieu fait grâce. Nazalaki kuna bacourse nde ntango obengi na katimba moko nayaka nayokaru namoza makambo important oyebisanga. Vraiment, ça te bien. Ouais, ça va. Nzambe azosunga malembe na rythme mboka ale mso esimbi po omoni ngaso na ye awa en tout cas service na yo ezala président na songa ndako na lianga na te na lali na makamba mo. C'est la famille. Vraiment. Ya on pesa la bisika oyaka moni mwa fufu ezomona na olie so ozominda konalimba moko fo obongisango. Ezala bongo, ezala bien makasi. Voilà. Il y a Serge, on a une solo là parce que yo osa yaya. Franchement, osa pire vieux ya bobo. Non, c'est un ami. Te comment bobo ta bobo? Oui. Na lobi par rapport à âge na yo, na âge ya bobo. Comment na yo boy, okoki pe ko bota bobo. Ah non mais ngaza mkoloneka ya 50. Et 5 ans, il y a Serge Ezebele. Il y a 35, il y a 38, 39. C'est ça. Il y a Serge, vous avez 38 ans. Oui. Vous avez 38 ans. Donc, à quelque sorte, hein, c'est 40 ans. On a bien ça, colonie à 5 ans. Bon, pas de problème. L'âge, ce n'est pas les chiffres.
Mais c'est la tête. On le bien. Ok. Il y a Serge, il y a tout sur là parce que à tout beau il pas importe mais il y a une question on a bobo yo pendant au bout bobo pour ça mon collabo ma casse. Et puis on va m'abé. Non mais si l'amitié n'a pas d'âge. L'amitié n'a pas d'âge. Bon mon to yo poni ka foza camarade na esa bobo. Bobo c'est un homme marié. Il y a Sergio au balade. On a mon colo ma casse. Mais oh jugé non jugé au son a baladé étalio. Il y a Serge Malembe. Au moins la moto zone au pelisse na couple o. Ngana on pelisse moto na oui moto epela ayo to pelisse mo. O soit affirmer que ngana na ko affirmer parce que ko sona na ngana bobo comme on ko mutesa na munoko. Nandeni. Yo to za la base makambo zo le kala. Nandeni. Ya Serge na bengo le roi ya mukolo. Pour la solo na ebisa o ya Serge. Mais non OK na mabe. Na keno mabe. OK na mabe. OK na OK na mabe. Ya Serge. Vrai? Non keno mabe na ndeni. Oh. Non ça le cas juste un rappel. Oyeba ke moto yo mto pelisa. Ngatu balana na bobo. Boba bala ngai. Na mwasa bobo. Na ebite loni ya mabe yo sepela na ngati ya Serge na lamba fufo lia na lamba loso lia. Yo mo zo lubanda ndako so ye olie oke na ndako noki olali. Na taona ne so ko lexa olie na ndako ya Serge so zu mwasi mo bobo ofaine kuna ndako wana. Obana zo ta yo traîner na bobo ta. Et puis OK na mabe. Ya Serge le nom na baki. Ngande mo OK na est-ce que mobali na yo asa mo amke. Bobo amwa mukie. Mobali no ba makena singa boye lokwa azoba mo ba. Ba mema kesa ba mema kena singa te me yo luka ba camarade H na o. Oh. Luka nde ba camarade H na. Ngabe na benga kaete. Ba camarade na o. Ngabe na benga kaete. Ba sa muninga na o te. Asa intéressant na nga. Bobo mwana muke na H na sa bala me yo bala te tout le temps na ndaka na sima. Et ça finanga. On va détruire foyer na pourquoi? Et intéressé on a dit finanga. Ngai na mwasi na ye. Nga vino ça ne m'intéresse pas ta vie. Ya Serge nga na ebe siko bimela te na mona kwa lwa nzeto ta kolo kwa na ste. Oyebi yeba ko respecter batu. Na respecta kayo. Soko koka libala na yo te, oza salité na libala na yo, kanga biloko kende. Na salité. Et si na salité na libala na nga. Serge nga pe na lobaka. Yebi basi. Yebi basi. Basi ni yo tange na nga o yo sana ba. Yo na mwasi yo bala. Yo bala. Wana mwasi. Tika biloba loba. Bimisi ya msata mami wa tatu mona. Wana mwasi yo. Soko moninga la ko lingata mwasi na kisi. Kende ko lingata mwasi na kisi omo no kokate. Nani wana? Yo. Ngai. Sia. Nga biloko na bimisaka yo zati. Ndeti biloni. Vérité na bisa yo zati. Ba la ni no sombo bimiselo wa kitoko ndeti nini par exemple. Mwasi ni no sombo ngasi na mona mwasi. Taba belle. Na boy na mobile na ngai. Ya Serge. Nga na sambela ka. Na ebito. Pas de problème. So ça peut être des bonnes personnes à rater. Makama mabe l'équipe no. Je suis au bout de ma patience. Ya ona bina olobana yo. Olobana nani? Na bina olobana yo. Olobana nini oye simba. Elo ne suis makasi. Na bina ndenge. Oja ko na makama na bino kwa. Na bina Serge. Ngali misaka bo. Ya Serge. Abi makana ndenge na ye. Ya Serge, to so na pourquoi ngana. Oh, mais parce que na mabe. Te, na bisanga. So que na di poser poli, na nga répondre au poliment. Na que na nga no ke na mabe. Mukolo makasi yo botanga. Ngane mukola papa Simo Kimba. Ka ya onde mtesiriki sisi. Oboni boyeko. Ka ya onde mtesiriki sisi. Ah, biloba lo boyeko ani. Pourquoi ka ya onde peso kana makasi bo? Moi ça bongi na biloba lo boyete. Na sa biloba lo bati. Ya Serge, na ngesi na benga. Obenga nga. Ngesi na so téléphone na composer mon na benga. Obenga lelo. Na benga pona ebiso makambo. Etali ngati. Ya Serge tika via bobo. Na base loko te na ndako. Tika via bobo. Pe na voit rien awa. Olandela bobo ni pas peso kambongo. Yango vivre. Yango futa ndako. Yango kelingela basi mais au détruire. Ya kitokote. Nzamba ni bongote. Bisiko yaka babita kimia. Ka bisiko ya olela fufua, liboko epesa liba kata na mote. Bisiko ya olela fufua ke na ndako moto. Eko manquer na respect. Ta kimia. O manquer na respect. Ta kimia. Na oyebisa bobo. Manque respect oyo efutao. O manquer na respect. Na oyebisa bobo. Ndenge yo manquer na respect. Et puis na oyebisa bobo la o manquer na respect na balabala. Manquer respecter. Na solo li na yo le kwa mukolo. Na talisi yo pour comprendre. Niveau ni yo meme la couple ol. Bobo ayo kakayo. Abenga ko pire vie. Na ki pire vie na yo, ça le bon sa couple o e ki na obeba. Ponga ndenani. Conseiller conjugal na bino. Ya Serge, posa le conseiller na bisote. Go so benga la ngani. Mais oyo baksa un plus ya mabe. Fallait pas. Aïe sawa. Sozo koka libala te. Kanga biloko kende pa na bino. Pourquoi pour ça nous c'est simple.
C'est simple. Pourquoi qu'on a battu sur Zoko Kalibala, il faut ça l'effort, parce que aux Anda Kunayo, pourquoi pas faut tenir un Kanabilo pour ça les années? Pour ça les années. Faut Je t'aime. Je sais. Il faut rappeler non. Obligé. Évitez que Bolingo. Ernest Sengaka rappelle que non, voilà, je t'aime. Nazo. Nous avons besoin d'un bien Nazo du matin. Ok, ouais. Oui, l'autre journée. L'autre samedi. De son faut qu'on a mon. Attends. Comme ça? Ouais. Ah, ok. On va pas s'inquiéter. Tu es avec moi. Ok. D'accord? Ok. Hein? Ok. Fais ça. Calme-toi. Fais ça. Attends, non, non, c'est l'homme mon pied. Tiens bon. Il va donner ça à vous bien. Pas cassé. On est là est fort. Attends, on va demander mon kili 10 000 fois. Yozaka mbananga. Nous avons pas de prière. Ta prière? Ou que jeûner sous? Non. Ne gêne pas. Tu as jeûné pendant 10 jours. C'est beaucoup. C'est beaucoup. Et puis là, la pose à l'iboumo oyo et condamné. Non, mon vieux, tu te calmes. Qu'est-ce qui se passe? Madame la télévision na balabala atondi si bato. Lokoso muyibi onandaka bobo na sima lokola mbwa oyaka ko fukamela bobo na ndaku po akabelo mbongo. S'il vous plaît, madame. Belle fille, alobi dis n'importe quoi, je te dis, dis n'importe, voire même dis qu'au finga na maman nangai. Dis n'importe quoi. S'il vous plaît. Bobo, yoko bota bobo, oza zoba. Afingi na miswa batu na balabala na lingi même na sa genuine na c'est madame s'il vous plaît ce qui likamoza to lo bana ngona longwela makuna mama na yo zoba ndoki tata mukolo boye olandaka mwana muke na sima na bibobo c'est mon ami avec yo ndoko bota bobo yo ndoki oyo na vandi sui sans dire un mot na hôtel la batu c'est madame s'il y a un problème tout le monde a un ndako koyaka su na ndako na ngate voilà moi c'est la rame ton fils na balabala et puis à proximité à marché tala wenze ndenge bato bazalaka na lingi même na sa genouiller est-ce ko fuka melanga te mobali nanga mutalesa kayo soko yepa nanga ole otondisi libumu ozongi ndako bandako finga bon. Beaucoup ici, vous pouvez. Je sais, c'est calmé là. Tu es un ami, mais tu es mon vieux. Comment ça va dans le Mali ou non, comportement na yeza mabe, oza mobali mabe, obandi makam mabe, d'ailleurs pour tozo nyoko la ye, si na yo alobi buzoba sérieux. Na nene c'est mère, mon yeza makamba foyer, makamba foyer ba bongisa ngo na ndako aboyi abandi ko finga. Mobali nanga soka baby eza pona Zambi na ebite na yoki na sali na za musala fona zonga na pour l'instant on sait comment se calmer qui ça motema au PC rapport et comme na mato ya mutu na yo bobo na sali belle je sais ce que je vais faire c'est calmer on va ça pour bon ben monsieur c'est ça comme ça on va parler. OK, ça va, merci beaucoup. C'est calmé. Ça va, okay? Ça va, merci beaucoup. Il y a 5 000 de transport.
Ah, Belvi, nasali yo nini ngai. Na c'est loka na biwo na bino wana ba maître wana batala obi. Bah ça va 5 ça 10 000 tissus frérot. Nazo nyoko. Donc nazali na mabondeli dernièrement tokabana eta tobimaki ngomba ta tota ngomba tokiti butu nango ndoto ngo ezongi isusu. Bon en fait c'est quoi au juste? Naloti ndoto moko mais na pas version mibale. Ya liboso nalotaki na ye kotika mbongo donc on dirait toye kobala. Donc ngai naza na ne na yobala. Siko tozozela mwasi yango abima. Mwasi yango abima boye. Obi couple na betela ko lisolo ya frère Omar na Sir Aziza. OK. Bazali bana penda na kate église. Là je sais. Tuna na sikona na zobima. Mwasi yango na zobima. Non, ne me dis pas que c'est Sir Aziza. Sir Aziza. Yependa. Na boyi yango na ndoto wana na boyi. Mais nazo boyi yango na ndoto c'est comme si quelqu'un me touchait ici, azo retenir ngai kawana. Na la muki. Bona mona yon kaka ekoza no kaba ndoto ka yaka nango kaka. Mais 2 jours kaka awa na bana na zaina ko s'allonger kaka. Nazo tana ka atelier na siso tanga Bible. Et penza ke sikoyo toza nako moko na la sœur moi si nanga penza ko toza ko s'embrasser donc bolingo penza papa omoni nazako na mona neti mutu na ngai ezo sala lisuté donc nakomo sentir que nakomi na deux doigts ya ko sala eloko moko sunga ngai lo pasteur. Tout ça va dans bien. Je sais que Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Dans quel aspect pas spirituel, un aspect émotionnel, parce qu'on est des humains. Bien. Est-ce que par hasard, moi, vous allez ma cantine, parce que ça peut arriver. Moto za makantina ye mingi et ya rappelle ma songe bon. Non, nazoka ye lokola mwana nengi bana nyonso bazala na kati église. Mais bazali azali parmi ya couple oyunga Aziza bala quand même. OK, c'est bien. Ceux qui na physiquement, vous en avez idée mon pour Aziza té, to zongi sur le plan spirituel. Na ko koyebisa yo te ke ndoto ngoza eza lokuta to eza vrai ou faux. Là, mais ce que je te demande, mon frère, il faut quand tu as les sous mozindo à ma bondeli, tu es bandeni nzamba koryamte. Comment déconcentrer ngai papa? Ce que c'est à solo, nzamba yé mo vanzo lokumu. Ce que c'est à solo te et koyeba na kaka. Babenga ngana kende ko bas tuzaki na bapina pesa iba programme ba prière ifana kende kuna me. Non, yo koboya okende te. Yo continue toujours kosala musala na o sala na couple na bango. Eza musala nzamba pesa yo o aider bango. Continue avec ça. Mais de l'autre côté, nga pe na zoata en prière, na zo vraiment comme sujet na ngai, si s'agit na côté na ma bondeli même retraite même à 2-3 jours. Là c'est concentré puis nzamba loba. Yo pe na mo c'est comme la bajara. Nazo sanza nga bisani soki na obala na nga na boyité parce que naza na besoin nango mais comme manga quand même na ba banzela o te sen bon nazo na ko obliger nzambe le côté sa volonté soit faite na nzamba même biso ninga zo kanisa mais eloko nazo kango poids pour niveau nazo lote lango c'est comme si neti réalité nazo libanda ya donc réalité yango siko natana libanda ya réalité na otala ngo en face to bondela nzambe kwa nzambe zo lakisa yo toza ba umbu na ye
Na sombeli yo nini na oti? Bible na yo on a obséquié. Ah, ok. Oh. Mais au plus c'est un bon siko. Kaso pese na bon siko. Na pisho Bible, pese na bon siko. Obaki comme ça. Yo pesa na. Qui papa? Mais tout ça nous. Ozala manyongo na liboso na opesité alors. Tout ça on l'a pesa bien. Ozala nyongo na liboso na opesité. Toroté à nous à 17h non? Bien. Mais oui, et bien c'était qui opesa on pesa yo. Ça va là. Mais faut que tu m'avances. Pas de problème. Ozala ngo il y a la Bible. Zela mususu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo